Nga azalaka milieu du village, mais so namoni mpe mabe eza, nazalaka so milieu du village te. Nazalaka mpena bongo. Donc ya Gabriel aza boya, Gabriel asakoli na moi makambo mosusu. Okomi moi ekomi na Gabriel Bulemu, bilembi so bilembi. Siko aza deya Gabriel Bolembi, alembi déjà. Siko mona saka koli, faut comprendre que sere nde na niveau ya babagage intellectuel na bamaturité, sere aza su nango te. Donc eloko oyo tepesaka nde kanda, efale paka matre disakendeka as'excuse, as'excuse mpona bango, po bango epesaka soyi la duchesse toza bomosi no bobotaki wana, bango batiaka mpe ekotisa mwana osala bango baexcuse po wana. En plus, président Kaleb otindaki no indiana po wana saisa alobi faut barépondre saisa. Faut garder na personne ti à la duchesse kuna. Marquis baza na foyer na ye, donc neti na Marquis aoyebekaka nde makambo ete nayebi nanga ye ti oyo lelo to mingi nayebi Marquis alaki. Donc Marquis ajoua epai ya président Ada Ilunga, donc abima. Alemona Ada, Ada yebo, Ada yebo nayebaka na mpasi alongo babongo. Sikoyo oyebisaka Ye Gabi, osala buzo mpo kaka koma mama tumba. Ye Gabi mo tumba tumba mpe kuna babambaka na yo yo. Donc la duchesse aza na oleki na yo. Ozoyeba makambo ozoloba. Lelo ça c'est la va famille. Eleva famille, nakoboma te. Ye mo azopelisa ngo pourquoi? Ye va boma, eza mokolo ti, ye eza yaya ti. Abomi na ye. Abomi te. Abomi. Abomi te, alobi ke ye sepela bafinga ye. Gabi, tolema mpe te kofinga yo. Neti kama kofinga na ngai te mpo na mona wa sere ata soano bia oyebi. Donc naamona kopesa osimba te mpona sere sere yo okomaka zonga, mais temo olobi kosepela bafinga mpo matio makila. Donc omona te ocrache bano baza yo mwana. Biso osalaka film arrive arrive asoni. Vive arrive. Biso ozalaka kati, eyaki soni nde ya bafamille na yo na bana. Oya soni nanga te, soni nanga eza bosoto nanga. So bana nanga bamoni yango nde oyo bandeko nanga, bosoto nanga, famille nanga. Donc yo kosala eloko teka mpo bakubi soki so bafinga te, eza bosoni, bosoto. L'heure est grave. Bokoto, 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 bokoto na Jodette. Bienvenue dans Mandengone sur la Jodette Waikwa Télévision. Je suis heureux de vous retrouver sur Jodette Waikwa Télévision. C'est bel et bien moi, votre humble serviteur, Second Kapanga Kapangalogie. Merci encore une fois parce que vous avez belé de partout dans l'émission 100% news temps réel. Donc émission na bino en caractère socio-culturel ndenge bomesana okumbela yango awa. Voilà, un grand merci à maman Jodette Waikwa, la patronne de cette chaîne, papa Bob Waikwa, le boss, Isaac Mbongo, les conseillers. Voilà, donc Viviane Diasonama, bon séjour à toi, mon ami Apesho Fuka de Paris, ozana biso elongo awa. Et puis na ngambo ya Canada, namoni ya Mokashi Kamo ya Jili Kamo Obama. Voilà, donc actualité du jour, nous olobela par rapport à makambo eza koleka, toza kolobela yango e côté surtout mingi côté ya baartiste et comédien. Ndenge tomesana kolobela yango, tokolobela yango par rapport moto eza kopela kaka ya Anse, pardon, ya Mike la Duchesse na Gabriel. Côté mosusu, tokolobela mpe mwa moke décès à l'artiste et comédien Tatuka Diombo Max. Donc yango tokolobela yango. Voilà, donc c'est ça. Nakozanga moko te na plateau, je suis avec mon invité Mamu Muluba. Ye nde tokopartage na ye. Gloire, j'ai quand même fongola déjà plateau na nga. Et Mamu Muluba, bonjour. Bonjour, balobi yanga moko vi na nga kati second de la presse quoi. Nyonso alingaka Mamuluba. Ngai oyo naza awa, namoni vi na nga Kaludji le pétrolier, napesi bambote ebele, mobali ya mbinga. Et pourquoi pas joyeux anniversaire à Rodi Kekia Romergo, bambote ebele ma patron Badega Schengen 5 étoiles, mosa mokusi na Bordeaux, ya Willi Musheni code mondial, ya baleki ebele ebi mon ami personnel Abdul Mokabila. Voilà. Mamu Muluba, l'actualité du jour, Zaïre eza kozika, l'internet, ne ma internet eza église te. Biso nga pena nazwi yo tobeta analyse mpo yo olobaka, olobaka na yo, ozalaka no yo mo ozalaka na yo, ozalaka au milieu du village mpo oza conscient. Nga azalaka au milieu du village, mais so namoni mpe mabe eza, nazalaka so au milieu du village te. Nazalaka mpena bongo donc. Donc lelo tokoloba vérité, rien que la vérité. Rien que la vérité. Malgré tout, tokotombola loboko te lokola papa sango, mais Mamu Muluba koloba nayeba vérité mpo aza invité du jour na nga. Tolobela nanu lisolo oyo, Mamu Muluba, ya Mike la Duchesse na sœur na ye Gabriel en pleine matanga ya mama Sako. Bawololi Mike la Duchesse epai ya bato oyo bazalaki na L'artiste comédienne Gabriel, côté ya Mike la Duchesse mpe. Donc mwa guerre moko, séparation ekoti na baartiste comédien et di ya ya, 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 ya nini, bapropos ya Mike la Duchesse, vi bapropos ya Mike la Duchesse, alobaki vérité oyo abimisaki ya baartiste comédien. Lelo ekaboli baartiste comédien, badroit de réponse eza kosalama, baémission ti lelo eza kosalama par rapport à ça. Mamuluba. Ah, donc seconde, okoloba boye, bakamwana mpo ani moto alobi neka vérité. Omoni vérité mosusu, moto alobi kombono tele osopona. So nalobi ke e nde eza bongo, kolombanga bitu be ve na nga dogi bofula, alobi ke mamu wana azalaka ndumba, alobi na nga wana. Sikoyo na olobake, olobi otangi kombo na nga na deshi, natangi kombo motu te, tozala bato mpe na tomona motu oyo nani, Gabi, Gabriel abaki ke oyo aleki Mike la Duchesse nani, Marquis. Nga atali oyo Marquis alobi ke batia kombola ete frère na eza la Duchesse, bakozala problème te. La Duchesse aleki ye mpo lelo tomona batati Linda baza idole ya Mike la Duchesse, tomona pede na ba idole ya Mike la Duchesse. Donc ya Gabi eza boye, Gabi asakoli na ye moi makambo mosusu okomi moi ekomi na Gabriel Bulembu, bilembi so bilembi. Siko aza deya Gabriel Bolembi, alembi déjà. Siko omona saka koli. Donc faut comprendre que sere nde na niveau oyo ya babagage intellectuel nde bamaturité, sere aza su nango te. Donc aosala oyo esengeli ye asala kaka. Donc bamona Gabi asala mbongo oyo baoluka mabe, mbongo okangami kaka na Mike la Duchesse. Mais sikoyo yo mpe totala nano, tozonga nano, ozomona te Mamulu, baplace wana tokoboma moto. Mike la Duchesse na Gabriel basœur par rapport ya vérité, lelo tokoboma moto parce que biso étant que presse toza au milieu du village wana, katikati. Kotala nano bapropos lelo oyo, bien sûr que Mike la Duchesse alekaki, asengaki pardon mpona bapropos na ye, mais komona ke etouchaki bato mosusu. Bavérité wana efalaki pas lelo Mike la Duchesse aloba ngo na baforme oyo alobelaki. Nalobi ndeka vérité otaki nga sikoyo problème nanga, alobi abi 600 baza ba 80, ba 80 oyo baosala mabe. Donc atiene ate 80 to soki ozano na kati te. Sikoyo babi kotisi na kati mpona bayebi oyo basalaka. Donc babaka babi badasesi bandumba, donc batie baliste badasesi nyonso. Menga nayebi na ndumba te, na oleka mpona bato na ndumba bachroniqueuse ba bandumba. Yo nano chroniqueuse, chroniqueur nde oza boye. Soki bayebi soki owa ndumba, oyebi koza na ndumba, bataki komoto miyoka parce que talo bamoto alobiki biso to bandumba. Non, eloko oyo tepesaka nde kanda. Il fallait pas ka Mike la Duchesse eleka as'excuse, as'excuse mpona bango mpo wani bango emesaka soyi la Duchesse eza bo mwasi no bobotaki wana, bango batiaka mai mpo misa mwana ube nzela ya aéroport ya Njili, bakanga mpo azonga poto te. Osali bango baexcuse mpo wani apesi président Kale botindeke na idea na mpo wani saisa alobi fa barépondre saisa ete. Tomoni te badroit de réponse esalamaka yango. Nga nasalika tosala analyse, tosala analyse moko ya intellectuel. Omoni ke lelo oyo Mike nani, Fiston Saisa aleki mpo aloba pourquoi Mike la Duchesse asengaki pardon par rapport ya bapropos wana oyo ifalaki oyo akose sentir coupable. C'est que ye nde moto asalaka makambo yango, akose sentir choqué. Celui qui se sent pitié, piqué, pardon, ye nde moto oyo ayebi makambo yango. Lelo oyo tozoloba ke bacomédien balingani te entre bango na bango. Lelo ntango mosusu tolobake Mike la Duchesse ya bamakambo oyo etondaki ye na motema mpo abimisa babiloko wana, basecret, peut-être bavérité wana. Mais aza nde na raison mpo akoza ta mosusu aza mobali, akoza ta mosusu akutana chéri moko boye, chéri ta mosusu abimaka te, peut-être na nde balo bamarkis wana, peut-être abimaka ta mosusu na ansuluzolo. Donc baexemple kaka to eza tete akutana eloko mo, peut-être eloko mo esalami na bamaster. Siko fille moko akobima ta mosusu na 15 personnes, amo siko biloko yango ezosalama trop. Mais il faut asala nini? Aleka na émission, alobango na monde artiste tokokufa ebele mpo toya makambo oyo tosala mabe. Donc deza bongo makambo mpe banda ya bolingo bana okala maasha kopova totika biso. Ayike mwasi ya papa na biso nani oyo Kimbacheke awa aza na poto, aka mwasi ne te babanda kuta olingi nde par amour. Biso olingi te bapasolo tomate, bapasolo tomate. Tomoni nani nani oyo tobala awa. Nani? Aminata, son père. Aminata bami na Bindi. Na Mabidi. Nde Mabidi nga kombo epesaka bizarre, Mabindi. Te, Mabidi kombo na ye. Mabidi. Mabidi. Bino bakombo opesaka biso babidi ya babana eza par amour. Apesi honore mwasi na ye, eza nani na miziki to mwasi boye papi kakola honora lina mondele avandisa na ndako, balati alliance. Tolingi nde bongo ya teke kindumba oyo la Duchesse alobi. Bapasolo automatique, bapasolo automatique, baoke mpe basuka mpe bapo. Est-ce ozoyeba ke, est ce que ozoyeba ke non, selon bainformation tozwi, toyoki ke eza na mwasi bande kowelela? Mwasi bande kowelela, batie kutu baketia kombo kutu ya Cardozo. Mwasi. Baketia kombo ya Cardozo. Donc il faut respecter no baparent. Donc Cardozo naza baza na foyer na, eza na famille na, donc faut kogarde, togarde na dignité na ye. Donc la duchesse aza na mwasi nde nayakisa na mwana na ye, donc faut kogarde na personnalité ya la duchesse. Kuna Markis mpe aza na foyer na ye. Donc neti na Markis aoyebekaka nde makambo ebimi, nayebi na ngai ye te, oyo lolendo to nini te, nayebi Markis ana te. Donc leo natali Markis ajoua epai ya président Ada Ilunga, donc abima. Wana mona Ada, Ada ye moko nayebaka na mpasi alongwe pa bobo. Sikoyo oyebisanga. Te, Ada yebana de yaka. Nayebi ye te na boye, ngai nakoso teko lokuta mabe te. Nzambe alola, nayeba Ada naye balongwe pa bobo oyo bato bapoisonnaki nde nde bafendi wana nde naoyeba. Sikoyo Ada ye wana. Ada de abimaki na ye déjà. Sikoyo todimisanga na ye, oyebekala makambo wana, ngai kasi te nayebekala mingi te. Donc mpe tokoma mpe kosola, donc nayeba ye bongo naka r nyonso botala biso TV nata RTG ta nini novelas nanga te. Markis wana adima pa Ada. Siko Ada amona bobo, donc Ada na oyebeli ya balongo pa bobo, basali bagroupe na bango janvier kutu moto wana depuis kalaka o théâtre na oku te. Donc nayeba Markis oyoka nde balobi so baye balobaki na bango mpe komona ye te. Tie mata akoza boye, naleki na ngai ye, nayebi na ngai ye te. Ngai fo oyebisa yango, obete ngai solo ya ba Anse Luzolo na ndenge ya mbiaka, ndenge ya systématique. Nayebi Anse na ndenge bandenge ya système kutu, nayebi Micho vie na nga déjà na ndenge ntango kutu vie na nga salisa Esobe, vie de loin Esobe. Donc bavie oyo nayebi bamaki na déjà bavie na nga bastudio de Londres. Yango nde ezo Yaya oyebana te, leki oyebana te. Donc biso toza neti nga baki lelo na bango kutu mafuna mwa bino te. Basursaut na biso asala to mosusu bamarkisa lelo mpe ozwa yango ye moko mpe bien kaka mpoza respect. Olobi keko ya biso ezala vie na yo apela patron aleki yo na makambo jusqu'à po comprendre. Félicitation Marcus, bravo. Ya mbona bakomona ndenge bien, mais ya Gabi nde alingaka tio boye basandola asandola. C'est quoi, yaya? Moto akufa, yaya. Mais omoni te ke na émission moko ya Vincent Chilouse, tomoni mpe donc Marquis alobi yango, soki kuta azali na chapeau, alingaki koloba yango, kolongola mpona vie na ye Mike la Duchesse, barespect ebele. Donc aza makambo te. Mais komona mpe bapropos ya Mike la Duchesse, babi la famille sacrée, moi te na bavérité mosusu koloba yango boye na télévision te. Mamu, bavérité mosusu c'est entre la famille oyo eza ke bakoki kobongisa yango mpe akoki koluka bato na privé ndenge moko boye. Omoi loko boye vi nanga Fiston Salisa alobaki vi na place. Fiston Salisa osololaki kitoko noko oyo. Fiston alobaki nini? Est ce que ezalaki ka obligé Mike la Duchesse po moto moko moko baartiste baka combien faleka mpa bango moko moko to change change? Non, alobaka te. Mike nani Salisa alobi yango oyo mpe eloko nga mpe esalanga mpasi, il faut to changer, baovivre bien te. Est ce que ezalaki obligé baloba badéfaut wana? Mais eza badéfaut bana babaka musicien so wana, défaut baka défaut na TV po changer so abika erreur oyo ezalaka nini, olobaka erreur oyo ata soki opesa mbote abeti yo mpe kara. Donc erreur avie na biso, erreur nango wana. Donc so abi badéfaut nango mabe, faut pas changer. Mamu tokenda mamu. Mamu, est ce que yo mpe ndenge oza danseuse, danseuse na maison mère oyo bato bayebi Mamu Luba epai ya Werrason, bino bino mpe bando obima na bamusicien? So na babi ke danse mene musicien te, wana lokuta. To soki ozwa orchestre na bango te, mais ake ozwa orchestre, orchestre mosusu ebanda kuna époque na biso te. Époque kutu ebaya na biso bazina, bafifi, bamiete, basala biso banono, badiama, baépoque déjà ezala nango déjà. Donc eloko lobaka ezala nango déjà, yango mpe ezango partout, asangisaka nini tabala polo esika moko te. Donc nani abetoko badanseuse babimaka na bamusicien? Yo mpe bazwazwa yo? Nde nazwa nga na esprit dir. Wana mina Mamu Moluba wela bina nanga medeso botuna ve nanga goga wala puga ritu atanda be moto bave nanga brigade sarbati tuna bave nanga bafabugaz maestro bayebi soki yi wana soda. Yo babima na nde baa na ndeni. Ah. Oyo amoni ke musicien abima na nga, akoma esambi ya bacommentaire. Bando bimaka na baninga mosusu. Babima badanseuse. Badanseuse mosusu bando ke oyo moko. Oboyo osamba to oyoka danseuse bakabasa bamusicien. Eya mpe bolingo ngo ebanda nango awa, ebanda nango na époque na biso te. Musicien so asepela na danseuse te, mais abala ye nde. Omoni donc nde nde abala Linda Mundele par amour nde tolinga. Toboni ya kopasolaka tomate, ozwi kosakana kosakana nanga mpe zuwa ebele, namoni mwasi kuna mpe nandofinga nandofinga. Donc tolingi nde bongo, tolingi nde par amour. Bo bino babenganaka bino ya maison mère nde. Donc biso babengana biso ya maison mère te ke mama mibali. Biso maison mère bakoselaka biso makambo, basalaka bani bafaux numéro, bafaux babenga siko mare mapata mpona kindoki ya bato balingaka bato bazala bien te, balobamaka babuzu mpona nkombo ya Igwe Roi de la Forêt. Donc eki Nzambe kaka, Nzambe ya bolingo ebima nga mokutu nabenga eloko sova nga kaka voi na nga babenga mpena ko o mare moto abe o voi o te ye te voi o te. Donc moto moko asalaka mpo kaka ahumilie Werrason, bana bato badanseuse bavivre mabe. Donc moto wana mpe Nzambe ayebi mpe kaka Igwe ayeba ye, ayeba bozonga na bino bana nanga, bolimbisa nayebi moto wana. Donc tozonga so mpe maison mare kitoko. Donc masi na ngai Micheline, États-Unis, ya esika ozali, napesa bambote. Donc mamu mpena bapasola tomati te. Bapasola te, oyo na ndeni ekani naza nanga bo oyo na ndeni ozwa mpena oyo. Sikoyo yo, sikoyo ya bino badanseuse bapatomate epasuka baloba te, mais ozolobela mingi ya bacomédien nde sikoyo ozobetela yango se te makasi, mamu. Baloba badanseuse, baloba ngai nango soki monde ya badanseuse asu monde wana te. Donc natika me nayeki danseuse. Voilà. Donc na bamonde bato ya théâtre, bato ya théâtre mpe banome mpe badanseuse ti bato ya théâtre mpe banome bamusicien, bafille banome mpe bamusicien. C'est vrai ça. Oui, oyo naoyebisa o toza toyebani, toyebani, tokotanga bakombo te mpo baza bavie masanga lao mwasa taille babi toyebani. Donc musicien adobe mpe na moko ya membre ya théâtre, donc danseuse bamema ya membre ya théâtre. Donc kuta babete bibaki barelation na biso, biso mpe barelation na bango. Donc nde oyo eleka eleka oyo tobande soki ya kibolelo kilelo ya kindumba oyo sikoyo eza su na forme te, kindumba oyo topesaka komoni. Mamu, mamu, omoni te ke non, tala ndenge na matanga ya mama Chako, Mike la Duchesse aye, babengani Mike la Duchesse. Babengani te. Eh, pardon, pardon, bawololi Mike la Duchesse epai ya bato oyo bazalaki na ya Gabi. Asubaki. Siko par rapport à ça, ozomona te ke bacomédien bakabwani ka mosusu baza kota ya Gabi, ka mosusu kota Mike la Duchesse, baémission eza kosalama, bamosusu bazokotela Mike la Duchesse bosolo na théâtre, bamisusu koto baza kotumba ya Gabi, bamosusu baza kotumba. Donc ozomona te ke quelque part ezokema? Te, omona ke ya Gabi aka seme de trouble oyo eloko atosala émission na atotala na chaîne na ye, atosala émission na nani, Christian Shoga, alinga bisa Christian Shoga mabe, Christian Shoga mpa bolo mabe mpo na masa na bi deya moto asengi pardon. Siko tokolim toyina ye mpo po nini? Ata soki bobebe oyolaki asumba na bilamba omonaki, mais siko na ndenge abetelaka akotaki, tous les caméras bazali koto ya batika bino bakende pana na miti ya star ezali kala Duchesse na minsi wana lokuta babete bato nyonso boyaki na bolataki na bino kitoko. Bo félicitation na bino, félicitation na bino. Mais star azali na minsi wana, star du moment la Duchesse, tala miniature la Duchesse ya Gabi nde eza ya mokolo. Soki ozwi bokabwani deux parties ya Gabi, Mike ya Duchesse, nga moko Gabriel na yo, nga moko yeyo. Omoteke non, omoteke babenga ye te, bagroupe mosusu baobenga. Bakobenge kaka, bakobenga, bazalaka na ye obenga su bato mosusu, tomoteke ecrée déjà rancune. Makambo echange nango ekoma te. Soki moto la Duchesse epa na chaîne na ye etalamaka mpe so bacrée groupe na groupe théâtre na ye nde babobo bacrée baada na bango babima, baraisi na bango babima wana. Siko bo la Duchesse bacrée bato na bango. Otala badirect ya la Duchesse. Oui, nota bato déclaré, ato déclaré nini, video na ye ya théâtre oyo bato bani bado kodéclare yango. Donc il faut mona Congo aza bosolo na théâtre, ba vérité. Mais vérité, oui, bosolo na théâtre, bopoto oza na théâtre. Donc alobi ne vérité, botumba ye Gabi, botumba tumba mpe kuna babambaka na yo yo. Donc la Duchesse aza na oleki na yo. Ozoyeba makambo ozoloba. Le ça c'est la va famille. Famille okoboma te, ye mo azopelisa ngo. Pourquoi ye va boma? Eza mokolo te. Ye aza yaya ti. Abomi na ye. Abomi te. Abomi. Abomi te, alobi ke ye sepela bafinga Gabi, tolema mpe te kofinga yo. Neti kaka kofinga na ngai te mpo na mona wa sere na soano bia, oyebi. Donc naamona kopesa osimba te mpona sere sere yo okomaka zonga, mais temo olobi kosepela bafinga mpo matio makila. Donc omona te ocrache bano baza yo mwana. Biso osalaka film arrive arrive soni no. Vive arrive. Biso ozalaka kati, eyaki soni nde ya bafamille na yo na bana. Oya soni na nga te, soni na nga eza bosoto na nga. So bana nga bamoni yango nde oyo bandeko na nga, bosoto na nga, famille na nga. Donc yo kosala eloko teka mpo bakubi soki so bafinga te, eza bosoni, bosoto. Film oyo eleka lisusu te. Mamulu bayo, namoni Mike la Duchesse afuti yo. Ye we. Engagé yo. Banda uta poto, namoni ata ye. Engagé yo. Nalingaka nde azalaka ya mo, aza respect. Ozokotele trop. Nakoteli ye te. Eza so ofiki, omeki na Batisa na ye na lobi, omeki na Ansuzo na ye na lobi, olobi na Fiston Sese na ye na lobi, olobi na vie na nga nani nani Esobe na ye na lobi. Donc oye na soki namoni kaka mabe, bato wana solo bango bien na oya kaka tokabwana kaka. Oko bino bobike mama Olive aza mpona kobimisa bino, biso mpe mama Olive aza mpe mama ya biso, abimisa biso aparti pui te. Donc totika kosala buzo, bokanga koma mama Olive. Mama Olive aya mpona motu nyonso, mama bato nyonso tuya Gabi. Nalobi mama Olive abimisa ye. Kasi ya Gabi bona soko bakama buzo baboka ya Gabi te. Donc mama Olive aza mama moko nayebi te. Bato oyo baza bakolo nde bazorespecte mama. So ya Gabi na buzoba na bino bato ya théâtre, otia koma mama apesi, bokendaka kinga kati mpo mama bino so kuna tu boza ya boyokani te mpo bokanga koma mama badenis Nyakero makama na bino ti bamasa na bango kuna mpe na kinga kati. Ya Gabi ya buzoba, okenda yango bilobaloba tumatumano kuna mpe amukama te, amukendaka ye moko kayisa kozala wana. So boyoka kaka te mama, mama Olive, mama Denise baya na bango, baya koto ya bino te mpo baza bato baza na bango na boyokani te. Siko bope bango conseil nini? Bayoka kuna mpe egk so meki ale kinga kati aboko mpe ako amukama te baleni mpenza akomema na ngando grand okende mpenza kuna. Omoni mpenza kolio na zamba ako ati bake bwako kuna kesa makele te nde mosaka na bato baza bakombo ezopese ya Gabi. Okawa mwasi age kaka wana otanga kombo mama Olive neti meka te, okanga kuna yango mukamata ya mongando kumelaka. Mamu Muluba, tozokende biso, nayebi ke température oza mpenza. Bati okanga kwa mama chauffé, mais lelo oyo kinga kati nde bango nde baza bana mama. Toboma moto parce que les linges sales c'est la famille, baza famille. Baza famille moko, mais bazakisike baza mitema mabe, balinga moninga te. Mike la Duchesse aza frère na ye. Alobaki mabe, boboma, bobome kasi aloba mabe, boboma Mike, boya mitema mabe, bokisi bakabolaka maketo mwa kati na bino e. Otalaki émission ya mama Kalunga par rapport ya baréaction na ye epai ya ndeko na biso Ken Piana? Otalaki émission? Ah oui, natalaki. Mais sœur na nga Joli Kalunga, vraiment likambo so bataki nango kombono te, mais komi kotya yo na kati te. Yo no femme mariée, babala bahonora yo yaya. Yo mo batangaki kombono déjà, natangaki kombono, atanga no kombo na yo te. Pourquoi omi neti Ken mpe andoko ve na biso nakomakize maza na moto alobisa na biloba basoza mayele te ko akobimisa babiloko mobolaka tana ocrache sive nosaisai te mabolobaki mpola Mike ya Duchesse ke yo kobengi na tournage te mpo asila mpo obenga nade, obenga Linda mpo Mike ata yo moko mibimisa na kati mpona biso bachroniqueuse mosusu bazala mpo nga na boya yango mpo asere na ngai bandenga balemba mpo yeba omona nde ozala. Soko moto ayambi afingi yo, nasala émission bino te, moto afingi nga, oyambi moto afingi nga. Donc biso ba journaliste, donc naoyebisa yo même, longola yo na kati ya makambo oyo. Keba, Moura de la Poisse azali, azalaka impoli, boyebi déjà. Fifete Mayamba aza très impoli, boyebi déjà. Quand même oyo daku mal à la tête, très impoli azali. Malika impoli de naissance. Moi-même kutu, nous parlons pas. Sœur, milongola to babengi yo makambo oyo te, longola. Jemima Ibele azali gros bébé de la poisse ali. Siko par rapport à ça, toloba boye, lelo oyo par rapport nde makambo yango ezokende entre bango na bango bacomédien ba soi-disant bakabwani, mais bakokabwana te mpo baza famille moko. Ndenge nazo répéter yango, le linge sale c'est là en famille. Mais komona lisusu par rapport ya bapropos ya Karine Mokonzi mpona sœur na biso Via, parce que toyebi Via Queen Mader alobaka te, aza sœur mo oyo toyebi na bathéâtre, aza parmi basœur oyo base respectaka. Mais komona bapropos oyo sœur na biso, consœur na biso Karine Mokonzi, ndenge atakinaki ye par rapport à ça. Donc nga na oba boye, mama Karine Mokondi, nga akota mama neti po. Donc naoloba kaka Karine Mokondi, soki alobaki mpo na sœur Via, mpo ya voice mo ebimaki mpo na sœur na biso Via, nde alobaki ke mpo na ye bapesa Mike la Duchesse embargo mpo na ye. Donc nga mpe nasepela nango te. Embargo akwa mpo alobi ne vérité te. Ti sœur nanga Via, kombo na kati batiaki na yango to moteka omifingisi no na kati mpo Karine Mokondi très impoli. Ye mpe balobela, babimisa ye boye, babike mono na botami na mokili, batobo mpo batuma Nzambe mbeka, babimisa mpenza boye ko impoli na internet ya mokili. Ye Karine Mokondi moto afingi yo na mapapa biso vi na nga vi lelo avandaki na lala ne pongi ta makambo mobima. So sexe olobaki no mpe te. Lorsque na otuna so boloba na bino te, nini yango échange bino? Si nalobi aza mutu te, alobi te aza mutu te. Peshanga alobi te aza mutu te. Ba domaze bana poto alobi te baa bato te. Ifale kaka Gabriel abima ya Gabi. Ayaya, na nde abe te. Mitosako, mipesa valeur wa mama. Bana tobi, bana baza ba 24, bana baleki na biso no mipesa na bakopesa mpata dikoko oyo bape bena bana bota na 16 à 18 ans. Ozalaka no ndumba, donc oyo bakobana no mpe baomona. Mais est ce que ozomona te so ya Gabi mpe areplikaki? Parce que eza mwa mabe makasi mpo ye aza ne tumbatumba. Omona te par rapport mpe bavie, barelation amoureuse ya baartiste mosusu ekomi ya danger Kasi mpo ye par mo rapport ya maloba wana ye ya moko aza Mike na la liste na Duchesse. ye ti ana Non, liste na ye te. Ya Gabi mpa na baliste na ye ti bongo bongo na ndenge mabe te. Donc biso, donc baanse mosusu bazala kudu babotami nano te, bazala basista lelo te. Ya Gabi nde banda obima bima na ye, abandi époque na théâtre, na époque nini na nini baduchesse bazalaka so bato babima na ya Gabi. Yango nga problème nanga eza mo te, eza masolo moko ya oloba ngo te, Mais kindumba parce que ye moko aza artiste. So oza ndumba, oza noka Ntango ndumba. alobi eloko wana, omoni te ke na ye moko mpe aza Ye na moko kati. alobi mpe aza le parmi na Ozomona? makambo, aza parmi te. So parmi yango azali ya milongo abi ezalaki na kati. Bavie amoureuse ya baartiste eza a danger. Ebanda nango deya, banda kala. Baya bafi na biso ko tobotama te. Miso babala. Babana bango Mamu, s'il te basala deya plaît, s'il te bekobo. plaît, mamu. Basaka bekobo. Mamu, s'il te plaît. Nakoka, s'il te plaît S'il te. te plaît. Bamisusu babala, baartiste comédien mosusu babala, bamisusu baa na baproposant na bango, bamisusu baa na bafiancé. Ozomona te vi makambo one ezokende ekobebisela bango barelation. Obebisa ndenge nini? Mobali soki ayebi ke mwasi Nde mama Kalunga bala Abala koyoka kasi te. bapropos oyo ayokaki wana. Eza problème. Omoni yango Maka areplikaki. akoreplike mpo ani soki osala yango te. Neti nga mobali na ngai yebi ke mamu na ngai, nayebi mwasi na ngai, ata alobi ne boye, nayebi ke ko azalaka nde mobula mibali te, mobula azalaka na barelation bamibali te. Ngai na nsima mwasi, telefone ya mwasi na nga, donc eswanga mpo wani nakeloba mpo wani yo eza na bo mwasi na oboye mpo ayebi so afingi bachroniqueuse, bachroniqueur baa banduba oyo ayebi yo nde ozalaka. Donc oyo oleka na TV siko mponi bango baoleka na TV, bayebi makambo basalaka. Tomona mpe basa mabala ebele te kaka combien fois mpe babasa mabala oyo kutu po namoni na théâtre te, ya musique mpe te. Basa mabala mpe yako aoekouche na mwa mwa mobali mwa moke mpo kaka ayo akomisa ye. Donc eza po wana. Sikoyo faut kobimisa ngo na télé. Ebima nango basecret kaka. Wana Ebima nango kaka. Babiloko mosusu balobaka te. Ebima biso babiloko mosusu balobaka te po bitaka tomona ba TV eyaki. Bilo mosusu fo ebomaka te, yanga ngo kaka ndemo tomoku mutaka boso babike bandumba mutaka ko tomona. Est-ce oremarka te ke ntango tomona mpe bapublication mosusu, omoni ke Bapesaki kaka conseil madebo. Voilà. Tomonaki pafe na bino animasa na Mais baprotéger, omoni te ke baprotéger te, basaki. Eza babiloko mosusu, il faut koprotéger kaka famille Mais na parce que yeba- c'est la famille, la famille est sacrée. Ezalaki mutakala moso babi kindumba, kindumba ya mutaka ni eleki ya mabe kutu ya mutaka. Kindumba bakangi oyo na kindumba te. Siko mutaka tomona somo te ke botika. Ozomona te ke ntango tolobi, tobeti lisolo na bino badanseuse, omoni te ke eyebana te? Eyebana Eyebani yango. mais omoni te ke bato baleka na bémission te, Tika balobaka na baministère yo. badanseuse babimaka. Tika na yo solo Ozomona? mabe kutu ya Pourquoi monde wana bacomédien kutu. bima? Solo mabe kutu yaki monde ya musique, mais solo mabe etiki monde ya musique, solo mabe ekuta bato ya théâtre. Ya bamisa bopemi, félicitation bamusicien, bato ya théâtre toyambi ntina suka. Merci Mike ya Décharge po mpe so actualité toya suka baactualité te. Bato biso nyonso nango okotisa mbongo bavie na toto opesa ye biso. Merci, félicitation yaya, oza mwa mayele, otanga na école nini mpo actualité oyo toyango ti 4 mois? Yo na moi bafuti yo mpenza, parce que omoni te na yo Marquis azopesa bato ba 100 $ Eh, koto baokabela yo na moi mpe ya Mike te la Duchesse. Namoni nzambe alolo mo moto mwana. Asolisi yo bien. Natika Mpenza. ata kobenga Mike, toza na nimero, tosolo ata te na poto. Namona mpe ngai abenga ye te. Ata aleki ata omolekaka kuna awuleki amoi mangu ata yo fe namoi oleki nga eh, eh. Navanda na ye, nayebi ye oyo azali, aza na garçon mo bazala problématique te. Donc Mike akoka na koloba te, donc nayebi ye, donc nayebi ye bien. Mamu, est ce que ozoyeba ke oza chroniqueuse? Tozalaka au milieu du village, tosalaka baanalyse, toza baanalyseur, tozosala makambo oyo, tozoyeba nini tozoloba. Omoni te ke na télé mpe soki oza mieux placé te, moral eza bien te, okoleka émission moko te, oyebi ke okocrache mabe. Tele baleka yango, il faut yeba makambo nini okoloba. Nayebi makambo ntango oyesenga osala osala émission, natuna kofe tosala poponi analyse mamo eleka. Donc nazalaki deya préparé, na préparaki yango mpena bien. Est ce que omoni ke te ke Mike la Duchesse, à part na abi ke ta mosusu ezalaki mwa baagitation, bandenge moko boye peut-être? Peut-être te, alobaki. Mais omonaka na émission na alobaki, en tout cas bato mosusu bakoeleze nga. Alobaki, alobaki nini? Bato biloko na koloba, ayebaki. Ayebaki mambo aloba. Félicitation ve opesi. Mais à l'après, par après, pardon, et aye kosenga pardon parce que amonaki makambo yango eleze mpena bato, ebebisi. Voilà, lelo oyo boso na théâtre, mais ezokebe ma vérité, toute vérité n'est pas bonne à dire, hein, mamu, toute vérité, toute vérité n'est pas bonne à dire. Voilà, donc mamu, nini okoloba par rapport ya bacomédien, basœur na biso na bafrère na biso, baza famille, basepelisaka biso, basepelisaka monde entier? Yo na part. Nabonanga mpe nanga tobeba na plateau, ka tobeba nga na kati mpe biso kamera mpe pasuki. Napesa bango conseil. Maloba koloba. Naloba nini yango? Naloba bakenda kokata basasamba babig jet bamona na chambre na badouche, nga azalaka te. Ntango azwaka brosse na anika minu, nga azalaka te. Donc ntango akendaka, bakenda kolokola ekala so ya mobali, nga azalaka te. Baya mikolo bopota ntina suka oyo amoniki akoka guerre te akati oyo amoni okende, akende yango course au pouvoir. Nanga kopesa bango te, baya mikolo neti nga naokosenga nga mona, nga mona mikosela nde naotamba mabe, nga mona yebi ke naoke e koto naoke mabe, nga mona maîtresse afi na nga so bango mikolo bongo eve na boni na kati. Émission esili te, mamu. Esili, baconseille bango. Donc comprenez, comprenez, ça se passe comme ça na temps réel, comprenez. Donc nayebi te, émission esili te, mamu akei, ake na ye. Donc tosengi na bacomédien na biso vraiment bozala na bolingo. C'est la famille, c'est la famille, singa la famille ebendanaka mekatanaka te, c'est la famille. Nous on est là au milieu du village, donc bapropos tennis, ça n'engage que invité na nga. Donc c'est ça, c'est ça. Donc bacomédien na biso bolingana. Sœur na biso Gabi, Mike la Duchesse aza frère na yo, bopasa mpe babon moment ebele. Donc Mike la Duchesse, mama Tumba Tumba aza sœur na yo, ya Gabi aza sœur na yo. Boboma moto, séparation ezala te, division ezala te. Bino boza bacomédien oyo bosepelisaka bato na monde, bolongolaka bato bastress, mais façon bozokende yango ezokende mabe. Façon bacomédien bozokende, actualité bacomédien ya babien te, ezokende mabe. Voilà, donc bolimbisana. C'est la famille, c'est la famille, la famille est sacrée. Mabe kozala nango, mais bokende yango na baniveau ya bongo te, ekosala bien te. Bino boza bato boyedikaka masse, mais so bozokende yango, bozobebisa, bozoéduquer su masse te. Donc c'est un peu ça. Donc yango wana émission esili te, bomoni ndenge chaleur eza awa. Voilà, merci na bino bolandaki biso de partout. Émission esili nango awa, na continuer sur émission te. Merci à maman Jodette Waikwa, la patronne de cette chaîne, maman Jodette Waikwa, maman sociale, maman motema boboto ya papa Bobo Waikwa, le boss Vivian Diasonama, ya papa Serge Diasonama, bambote na bino, basalutation na bino. Isaac Mbongo le conseiller, papa Jean Waikwa, mama Mado Waikwa, la marraine Ochichi, namoni so ya Mokashi Kamo, Mokashi Kamo ya Julie Obama, tosala yango bongo ya Mokashi Kamo. Merci vraiment ndenge ezalaka bongo. Voilà, namoni lisusu Apeshe Fuka, toza no na Kinshasa. Bon séjour na Apeshe Fuka de Paris, aza na Kinshasa. Bon séjour na yo, bon séjour ya Rolé Mangala, fondation Rolé Mangala FRM na ngamba Brazzaville, ye aza na Brazzaville. Bon séjour na yo ndenge ozopase baséjour na yo na Brazzaville, vraiment. Donc toza ensemble, s'abonner, partager, liker, toza wana mpona bino. Merci à Gloire GKM qui est derrière la caméra. Retrouvez-nous au prochain numéro. Bye. L'heure est grave. Bokota, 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 bokota na Jodette.